Petite ozongi. Oh vieux. Ngai yo na ye. Petit ndenge okolamba lasagna vraiment ata yo moko. Oh nalamba lasagna te poani. Ah ata yo oh, moko vraiment. Nasali mabe. Ah yo lasagna vraiment. Oboyisani. Ngai moko asolamba soki nini pondu so nini. Oh, nalamba pondu poani nange nalamba lasagna bo lasagna eza mabe. Ah. Oh, fo mesana fo lia lasagna. Oh, ah. yo, yo musakata ndeni. Ah, mutaba ndundu. Nasi vraiment ata yo moko. Eh? Eh, petit na nga boye te. Vie na ngai, nayebeka oloba bongo. Oyebeki na oloba. Nayebeka oloba bongo, tala. Si nalambaki. Nasala ye nini omoni? Oh. Olobi trop. Okoti autoroute makolo ngulu. Ah, eh, obrile feu. Balobaka te ah, petit na ngai balobaka. Autoroute na velo te. Balobaka, balobaka. Nauti kutu mosala eta nalongo na bilamba te. Ah, naye nazo epise nini. Petit na ngai. Naboyi vie na ngai. Petit na ngai. Bon petit, jour wana ekoma 50, lelo naobakisa 30 ekoma 80. Nabakisi 30 ekomi 80. Siko nga na omataka nini lelo mokana na matai na 20 eh. lelo na mati na 10. Ah, ah vie. Petit na nga, petit na ngai. Petit na nga. Papouche. Omoni eh. Naobakisa naobakisa obanga te naosomba eloko ya kitoko. Nayokeli yo ma na bia papouche alinga alingaka nini oyo lasagna ata mona yango bigosgos ah, nali ata mwa semoule après mosala kolemba boye mwa semoule esa bien après lobi ozongeli salade après nazongeli salade pardon nalia semoule ah, nzoko nozali na bula semoule oyeba te nasalelaki yo déjà ah, petit na ngai petit na ngai petit na ngai wumela wumela azwa kisi ya mosika mwa kisi ya mosika kaka koloba mbangu te Eh, jitalala frère, jitalala. Nakoti nde autoroute mako na makolo. Nakoti autoroute mabe makolo ngolo. Eh, Nandimi. Makasi. Pardonnez nga, pardonnez nga. Ba étape ba fait mbamba mbamba. Ah. Eh, nakanisaki yo mikolo nyonso tolebi to eh tolebi gosgos mingi alobi eh mwana bato ya mosaka ata ya mama siska tika nasalele biloko ya mboka toyebaki nakangeli yo ngai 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 oyebaki wumela je te connais frère wumela petit na nga ba gros bisous petit na nga moko merci merci ka mpo na sacrifice osali otelemi osala bolembi mais atalaka yo talaka toi hein. en tout cas yango mpe nalela yo fort pour ma vie d'amour nalela yo fort hmm? eh, umela amin amin amin.